tolingi tosolola k sikoyo makamba mboka avan ya kobanda nano video na biso napesi mbot na baoyo nyonso baza connekté tolingi tosololamoke bavrit kaa ndengetolobaki ke tokosolola bavrité toobandakotanga bankombo sanke toaske packeza makamba mboka lelo tokobimisa baverité tokotanga tokoyebisa bino baverite nyonso ndenge nini ekómi tina niv ya kotraire bapeple kongolai Donc il sait bien la vérité pourquoi Moïse Katumbi Chapoti Armand a organisé marche à Lelo il est mon côté pena baninga na yonso ya opposition. Donc il sait bien la vérité belle to singe et tes vidéos oyo bon partager amo partout parce que Lelo vraiment to solo là. To solo na bino oyo yonso ça n'a pas ça pour intervenir avoir une invitation na yé pena ko côté toujours ko partager ko solo là. Mais avant tout d'abord y'a y a la vidéo na biso ba oyo n'est sur ba côté Jibril du Mayo mpe bamosusu cédrik mbunga napesibino nyonso mbote epai bozali nabosani te kopesa mbote na ékipe nyonso ya charman epai bazali nabakonseiller napesi bango mbote mama nanga colint nzinga la file nik de moïse katumbi napesi ye mbote, mbote mingi epai azali e sansoublier papa jojo mbayo kaka ndenge nalobi eke lelo tokosolola tokosolola vraimant bavérité Oyeko bima, lelo, na monoko ya ouyabino, l'homme du peuple Serafin Kachama, baliangando et pao Zali, na pesio mbote ya Nakanisi, bomoni, marche nenge bandi, avana nou, avana nou, toko tana je voudrais tout simplement remercier le peuple congolais, ba ouyo nyon soubabimi libanda, partout, dans l'intendie à République démocratique du Congo mubimba côté le mela, processus, ouyo ya machine ya voté. tokoyeba lisusu kosolola kobimisa baverité pourkui toza kotelemela mashine oyo avote pourkui idps eza kolinga kokende na mashine avote balobi machine upa bango bakokende na machine avote tokoyebala kosolola mpeu badétal ebele mai mpo na kokɔta ba so ba na, na badétail ebele toza kopesa merci mingi na bapeuple congolais de partout oyo bakutanaki lelo babimi a partir ya nr bazalaki deja libanda kobima korevendike drot citoyen drot na bango ke bavote élektio moko libre crédible transparente e, elektio moko ya bien parceke biso bapeuple congolais nan topasa na elektio ya bie te banda bakoko na biso batika biso oyo batobengi bango banoko babelge congolais nan apasa na élektio ya bien te

nakanisi biso moko toyebi yango très bien modèle ya ba elektyo oyo kabila le fils amemi biso na 2006, 2006 tomoni modele nini ni ya eleksyo oyo kabila le fils amemaki biso ekómi na moma ya elektyo ya 2006 idpes elobi ke biso tokopartisipe na eleksyo wana te parske tomonaki ke eleksyo wana etondi tricheri ekotonda tricherie mpe tomoni ke elektio wana ezali baocipa bavandelaki biso na kati na eleksio wana balobi na biso ete barwande mpe baugande bazali na kati ya elektio wana biso tokokende eleksyo wana te toyebi yango papa etienne tisekedi aboyaki alobi akokende eleksio wana te parseke amonaki ke elektio wana ezali deja perdi d'avance bapeuple kongolais tomitungisamaki tolobi papa etienne tisekedi kende koafronte motu oyo okende eleksio alobaki ke, ke nakokende te parseke barwandai bazali baburunde bazali bauganda bazali communauté internationale ezali eh, nsima ya kabila ifo nanu bato oyo bakite mboka na biso mboka na biso etikala libre po toya ko vote tosepelaki na papa echen tisekedi mbemba akei na élektio wana tomoni ndenge nini oyo guvernema en place eyibi eh, e, bavote ya mbemba mpe elukelaki ye ba, eluke, ba probleme tina ndenge papa na biso mbemba akendaki kosi retruve na laye pourkua natobetela bino badétai oyo oh, tomeka empe kocomprendre y baverité mosusu tii ndenge tokómi lelo mpo na nini les d kams oyo ya baopposityo ekómi kobendana lelo tokosolola tokii komona tokómi na 2011 toshafe papa etienne tisekedi tolobi te papa akende koafronte motu wana kaka kotika tour oyo te toboyi kokomba ya chase du vid ekende toujour koafronte motu wana na elektyo ete obotɔla elektio oya na yango papa etiene et tisekedi akei tomonaki ndenge papa etiene et tisekedi aganyaki 52 na elektyo oyo babotɔli ye yango na misu makasi pourkoi parseke kabila azalaki na mposa ya kosala eleksio te azalaki na mposa atikana na pouvwir toujour asakampare na pouvwir mpo na libela bien sir na epoke wana tokendaki na machine te mai tokendaki na élection ya papie mei ata electio ya papie kabila apermettre koyiba biso electio na misu makasi oyo idps esalaki eloko moko te emonaki mei na epoke wana félix tisekedi azalaki wapi na epoke wana felix tisekedi azalaki azalaki na limete azalaki na poto azalaki komona ndenge nini ocipatio ya kabila eyibi mbemba bazurne na ye nyonso felixe tisekedi voyesar tokoki koloba felixe tisekedi aza mopaya kati na répiblikue democratique di kongo te felixe tisekedi azali mwana ya mboka oyo abandaki komona ndenge nini ni kabila ayibaki mbemba bazurne na ye na 2006 felix tisekedi amonaki félixe tsisekedi amonaki ndenge nini kabila kabange ayibaki papa na ye imperium na 2011 azalaki mopaya te amonaki cela veut dire que kabila aza na intentio ya kosalisa baelektion te aza na intentio ya kotikala libela alors queceki sepasi maintenant na nyonso wana baopposan na ba biso bazalaki pres bamonaki yango bazalaki present na tour oyo topesi kabila tolobi kememá biso mete ná na elektyo moko crédible transparente mpe tómona yango kabila alingi élektio transparance te alingi eleksio moko ezala ya molili eleksyo moko ya mayuya oyo akomema biso na lokuta lisusu ayiba biso ndenge ayibaki biso na 2006 ayiba biso lisusu ndenge ayibaki biso na 2011 yango bomoni bapeple congolais biso bato ba ya ensemble mpe bandeko na biso mosusu ya baparti politikue mosusu toyebisi idps boye tozali koboyi kote election te election ezali vwi moko normale oyo demokratique ba peuple congolais il faut bápasse mpo na kovote eza droit ya citoyen un bon citoyen il faut avote un bon citoyen il fat avote presida oyo ye aponi tokiki koloba ke kabila azali rwandai mai shadari aza rwandais te biensir aza kosala baevrɛ ya kabila eloko na biso tolingi ezali nini tolingi ete tókende na eleksyo wana mai modeli oyo kabila azali koorganize yango te soki tokei na eleksyo na modeli oyo kabila azali koorganize yango bapeple congolais tokolonga ata moke te yango tofere kokomprandre bandeko na biso ya udpes tolobi boye na bandeko na biso ya udpes eleksyo biso toboyi kokende yango te mama anastasia mbombo na pesi yo mbote ss patrick efonja toboyi kokende eleksyo oyo te tozali pre ya kokende eleksyo oyo mpe tiká na informe bapeple congolais biso na ensamble toza koseprepare mpo na eleksyo oyo ke tókende yango ma toboyi tókende to yango na modeli oyo kabila azali kolinga nazali koyoka lelo bato ebele ya udpse baza koloba Toboïté, tu as une élection, un pire, mais tu as une élection un pour la ma machine, et tu as une élection un la République démocratique du Congo. Et comme en décembre, Kabila a dit que l'élection n'était pas machine, elle n'était pas Tout sous-estimé, Kabila, tu as une élection un pour ma Chine, un la machine. Tout sous-estimé, Kabila, pauvreté. Tout sous-estimé, tu as une élection pour la Congo est riche. Congo est incapable de se mettre même à 10, à 20, à 30 containers et à machines. kongo eza inkapable te il fa toyeba yango kongo ezali inkapable te ya kolue même bahelikoptère e 50 ekitana katiya républiue démocratiue di congo kongo eza inkapable te nosome natio tozali commune te nosome natio ba peuple congolais toza pays ya monene toza kapable ya kolue mme ba hélikoptère na ba pais mosusu mme 102050 ekiti wana na teritwire ya congo toza kapable machine yangotemte mte pays e ko lemba ko somba te machine machine ko lemba ko somba machine te est capable ya ko somba même ata sans conteneur e kitiwana na matai di est capable bino bosoko lo ba machine ou pa toke imaginez vous maintenant kabila salibiso surprise a machine wana e na kat ya république démocratique du congo qu'est-ce que vous allez faire doki boko kende kana machine wala et sans oublier, il dépense ce que Et que machine ou pas, il y a une élection. Donc cela veut dire que même si l'empreinte ou la coûte, il y a il y a déjà 10 millions de pour qu'il y ait des caca. Parce que il y a des machines. Maintenant, il y a des caca machines. Alors l'empreinte ou la fictive, il y a 10 millions. Donc l'empreinte ou pas, il y a des yango wana biso bata ansemble pe bandeko mosusu tolobi tokoabolir elektio te tokokende na elektio wana mei il fot konetoye fishe wana electorale bamprente wana ya lokuta wana oyo babombeli biso ya 10 millio de personne dejà bandeko bino boyebi 10 millio de persoe eza lokola ndenge nini 10 millio de persnne eza lokola babita ya belgike 10 milio eza lokola babita ya belgique Oyo kabila a bombi de gens à pakistani soso nan nombre yaba oyaye nan oyo sadara kozwa donc cela veut dire que les élections ont déjà perdu d'avance issue souci na biso de l'ininin ba nettoyer nan no fichier électoral ouana ba tonyo so basa la en ordre ça c'est un et de deux toboyi procéder oyo yananga ça comme biso yaba machine ouana pourquoi tozo ko boya yango tozo ko boya yango parce que bamashine ya mikolo oyo botalata le tosombaka bapareyi ya mikemike oyo mi toyokaka bamiziki baradio ya mike let tokendaka na, na magazi kosoma baradio ya ba, ba 50 ero ba, ba 30 euro okomona apareli ya moke komi na bluetooth bandeko na nga botilizaka boyebi bluetooth okoki kotinda badonee en distance nga naza na chambre mosusu yo za na chambre mosusu naza kotindela yo badone bafoto bamessage banzembo en distance pe eza na sorte ya bluetooth motu ezalaka na pwissance kelako kotindela yo badone même quelque mètre na tindeli yo yango toyebi yango e kueski va manker ke batriche bákotisaka bakombo ya shadari par bluetooth en distance to faire comprendre mpeu bandeko na biso ya idpeske nzela bazokende eza nzela mabe biso tolobi teke tokoboyikoté toko, toko, toko élection

soki shadari azwi lisusu akobɛta 5, ans, 5 ans susu li susu a 5a mosusu lisusu akoleka mpo na tikala na ngai komona te presida ya afrike abɛti kaka manda moko ya mibale a, mi a eshue ezalaka ka moko rare suti na bapei oyo diktature efandá ebota misisa minimum ezalaka 10 a maximum ezalaka ba 30a 40a tóyebaka yango tóbosa na yango te kabila auti kosinye bakontrat mosusu awa mpo na port ya matadi

ceux qui ensemble égalité ceux qui idépendent égalité moi c'est qu'à tout meaco ça l'a rien Mbemba ko ça l'a rien Kamira ko ça l'a bien ko ça l'a rien Papa na biso matungu ko ça l'a rien Papa na biso fau ko ça l'a bien ko ça l'a rien donc idépendent né et jera kabango même vous vous trompez vous vous trompez n'ako rappeler Bruno et locomo les lelo ceux qui Félix a commis macassie Tobita mon côté lelo oyo oh, soki felix akómi makasi c'e grâce a moize katumbi moize katumbi akoti si felixe na ba réseoau ebele moize katumbi asoutenir félixe na makambo ebele oyo toyebi yango soki bolingi totánga yango tokotanga moize katumbi asoutenir felix na makambo ebele c'e kelkin oyo alingaka koloba te makambo asali na ba réseau sociaux c'e kelki oyo azalaka mpeu timide kosexplike kolobakalobaka mpambapamba te

Il n'a pas de problème avec Félix, tu Même à Même Moïse Nganga il respecte maman Martha, ben ngangaie toujours maman. Moïse tu sais que Moïse il s'est gaille à Bruxelles, akuta nganga na maman Martha, basolo nganga na maman Martha, akenda rappé kuna atalié pe allier. Ils n'ont pas de problème. Mais le problème est de neuf Félix a commis au betta match mabe. A commis au betta match mabe, a commis au sangana na ba occupant. A commis au sangana na ba occupant. tokoki kobimisa baverite mosusu sika sik oyo te mei tokoyebisa bino mpe baverité mosusu na bavideo oyo eza koya bakontrat nini oyo felix sekedi baza koproposeye na ba ocipa m pourkui osi ba ocipa wana bakómi kopropose ba kontrat mosusu pourkui bafcc ekómi kopropose félixsekedi bakontrat mosusu tokoyebisa bino baverité mosusu oyo tokofungolela bino yango bomoni aprofite dej abendana azala deja na ka na ye ayebi bi déjà ke, ba ninga na ye ba si ba découvrir ma n'a ye. Papa nanga dida e lindo na Bruxelles na Pesombote. Ba ninga yé déjà basi ba, si ba découvrir ma yele na ye. Pe hasa déjà rejeté ke ba pour po bakoko poko po naye aza la candidat ya opposition te parce ke ba moi déjà ma elene na ye. Alors... aboyi deja ke ayoka soni lhar bakolobake felix tisekedi oza kandida ya oppositio te edimana bamedia ekosala mpe soni bakomona parti monene lokola idps ke baponi felix tsekedi kandida ya oppositio te tika nazwa deja pos, uh, positio na ngai maintenant namibendanaka na ngai deja mpo deja bandinga na ngai bayebi gai d nómikolakuna bandinga na gai batimbeli ngai dee aómi na kam kuna namibendanaka na nga deja Donc, la position où il y a un position où il C'est ça la vérité. Il a une position où il Parce que il y a déjà un timbre lié. Dans le moment où le peuple congolais est là, dans le moment où la souffrance est en 4 République démocratique du Congo, il y Kobima na marche de la marche pour la machine à voter. Ce qui peut-être est parti politique qui est là, il y a qui boycotter l'élection. wanatokokakiosawl kbaaaabruxelesnasy bo soki moïse katmb pe bakamere bafayulu bambemba balobaki e toza koboyi koté électio mme ngasérahin kahaanananzalacntresoinazwiocasiolnapésinangamoïkalnoélection ezali dt civil ya peuple congolaisbnboapeplecongolaisavé Mais par l'obité que bazako boycotté élection. Moïse Katumbi n'a jamais dit que nako boycotter élection. Moïse Katumbi ba peuple naba opposant nyonso bazade d'accord qu'il y a au tenir la élection. Bazade d'accord qu'il y a qu'on Kabila. Mais avec quelles conditions C'est ça le problème. To tenir une élection on a met trop qu'une élection nini et l'oko maintenant Félix Tshisekedi n'a zakoyé ba ya ngoté. bakolege si ba na ye basi bayebi mayele na ye bakolege na ye bayebi deja positio na ye yango bozomona felix tisekedi akómi komikimakima ye moko mpo ayebi ke bakimbeli ye mpe na positio oyo felix tsekedi azwi bakoki jamais kovote ye kandidat ya oppositio unique bakoki kovote ko ye te parske bayebi deja akómi kolia na gauche akómi deja tra trè tólongwa na basentima moko ezanga ntina mama na nga colete nzingalafie adoptif ya moïse kataombo e epai oza bayebi deja position na ye akomi kolia na gauche bayebi deja positio nayeke akómi traitre yo omona opposa nini opposa na mboka oyo etondi dictature lokola la république démocratique du congo bozosala marshe bakamata bajip ya basoda bátia naya ndako na yo

bo comprendre pe bavérité mosusu biso to boya élection te tokokende na élection pour votre information biso ensemble toza kose prépare na élection toza pe a kokende élection mais élection moko crédible élection moko transparente ezala élection moko ya bien ba peuple congole ba vivre élection moko ya bien ya qitoko même pour la première fois même pour la première fois moïs katombi aza kowela te ke ba vote azala candidat unique ya opposition azala président non ce n'est pas ça susi na ye susi naye eza wana te susi naye ezali peu importe la personne que on va choisir azala bien amema ba peuple congolais na démocratie na liberté bapeuple congolais ba vivre bien lokola bapeuple nyonso ya monde soki election ekoleka eleka élection moko ya bien

tout ça va te pourra pour lire, tout pour boycotter l'élection, tu as une élection, tu affronter Kabila, mais tu as l'ingéni va peuple congolais pour la première fois. Pour la première fois, j'insiste, va vivre élection crédible, élection transparente, élection propre, sans machine à tricher. 110 000 noms ont égalité fictifs, et bomba ma Kabila to Lukayango. Mais il dépose avec machine ou sans machine, nous irons à l'élection. Donc cela veut dire, avec 10 000 noms fictifs ou pas, vous irez toujours à l'élection. Donc cela veut dire, s'il y a les 10 000 noms là, vous irez toujours à l'élection. Vous voulez donner le béquille à qui Vous voulez donner le béquille à qui Vous voulez prendre des gens comme de qui Tout le monde peuple congolais. Vous avez signé un contrat, vous avez un proposez

mais Maintenant, ma question, la ligne bataille, de, de pesce, répondre, vous répondre à ça. Vous avez dit qu'avec machine à voler ou pas, vous irez à l'élection. Donc cela veut dire, avec 10 000 noms fictifs ou pas, vous irez toujours à l'élection. C'est ça. Donc, vous irez toujours. Vous, vous croyez que vous allez battre Chadari euh, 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 Vous croyez ça Laisse-moi vous dire que ce qui vous est ensemble ona a ignon au bout n'a moïse katumbi na caméra na bembé na faïolo boutique l'ibino moko vous a rien bon cocarter mais c'est nous bon cocarter bon moni les l'ennemi les peuples va ridiculiser ibino les peuples vous ont insulté bah peuple va finir ibino macassie bah finir ibino bah comme ils colobah que papa était une tisse qui dit l'amour quoi qu'on ait la moi n'a n'a eu oh yo a a a a baby c'est parti bon c'est la honte vous vous croyez que vous êtes fort, que Bruno êtes signe opposition, ce qui IDPS c'est Moïse Katumbi, le a vous vous croyez que Moïse Katumbi il n'est pas allé à contre l'IDPS. Moïse Katumbi a, moi, a, de à... moi, a, moi, a à Félix Longola vous, vous croyez que Moïse Katumbi qu'est-ce qu'il a foutre avec Kabound avec Moïse Katumbi à niveau monde international, qu'est-ce qu'il a foutre avec ce type comme Kabound Mais vous, vous n'avez pas honte

vous vous croyez que l'IDPS n'est pas fou à Moïse. Vous croyez ça que l'IDPS n'est pas fou à Moïse. Vous croyez Moïse n'est pas foule à Tout Ce qui est là, où Félix a dit moment je papou, dans monde international. C'est grâce à Moïse Katoumbi. Vous, vous savez combien d'argent que Moïse Katoumbi a dépensé pour Félix. Vous dit vous vous

la république du congo mobimba to moni ndengeni la république démocratique du congo mobimba to moni ndengeni ba peuple ba la kisibino okay, ke avec ou idps ou pas ba peuple ba sont déterminés pour onko la démocratie na bango. ba mo ba peuple va être déterminés ba si ba comprendre ba peuple va devenir la binon Zembo la oui, ça, de langage vidéo moko oba peuple ba yemela Moïse Katumbi mon anziela. Moïse Katumbi collaboro, Moïse Katumbi Tika Congo. Botin de langage vidéo moko na République démocratique du Congo. Peut-être que Bruno Bokansara le que Moïse Katumbi et Félix, c'est Félix, c'est Hassan Aloup Pemamaka ça na République démocratique du Congo. Non, ce qui Félix a quitté en Congo ba yembe avec ce qui sont 1000 personnes, ce qui 10000 personnes, ce n'est pas ça qui eux ça allait à président de la République. De la République, de la République, de la République.

vous vous croyez maintenant, vous vous croyez vraiment que Moïse Katoum va encore à 3 millions. Vous croyez que Moïse Katoum va encore à 3 millions. Nous avez une compagnie, yabavion. Yabavion, compagnie yabavion. Papa a Kalamba, la a y a un Il y a un compagnie, y a un avion. Papa, il y a un avion. Papa, il y a un aéroport. Il y a un avion. Il y a un Il y a avion. Il y a avion. Il y Ce qui combien? Il a un avion. Il un

basako komela na, na gauche, basa ko pesa na Mbote na gauche, bazoko ne ko Luka. Ba ba na bango na ba pays locaux la ba Uganda, bas pays locaux la Rwanda, ba pays locaux la Tanzanie pour pas soutenir élection n'abango bango, bena ko sakana sus Toboi ba opposant ya bongo, toboi ba opposant ya bongo. Papa nanga Claude Chomongo et pas aux alli na Pesa Mbote. Pesa pe maman Mbote. Tolingi ba peuple congolais bas vivrait élection moko crédible ya bien toza ko abolire élection oyo te toza ko boykoté yango te excusemoi élection oyo bemi biso bata ensemble toza d' accord na élection oyo na za koloba yango naza muta ensemble tozali d'accord na élection oyo mais sur quelle condition condition ezala ya bien bakondition nyonso ezala régle ezala réuni tokende élection oyo Ce so qui élection au salamité n'est n'importe quoi, y'a Et bon, ce so qui so n'anga a, a misé biso tina machine à voter tina décembre, t'as quosu kawape. Bon, on ka so réponse. Ce so que commis le 23 décembre, que n'anga a toujours la machine à voter naie. Biso t'as quosu qu'enera élection ou anate. On na zako loba yango, ils allient mal opposition n'importe quoi ba ça. Tozali allié près na une élection le 23 décembre, mais ce so que commis le 23 décembre.

et ça un bureau mokote à vote au yoko fungwama avec machine à tricher au ba peuple congolais vote et zate, crois-moi. Et vous allez voir ça. Vous gardez la vidéo ou dans le lobby. Bonne lanayango le 23 décembre. Le 23 décembre, il y un bureau de vote. Mokote na 4a République du Congo. République démocratique du Congo. Oyeoko Funguama. Avec machine à tricher. Et Jour où on a ce qui est l'élection et bureau ou yoko fungola. Et que vous saccager. bókrwi ngai eza makambo ezololamaka maka, na kuzu me nayebisi bino nafungoleli bino ndambu babirea ekozala sacage kabila akozala lasusu na droit ya kodirige mboka te aprésenté a, a daphin akozala écarte transition ekosala masa kabila ekosala makoma moye tofungolela bino bavérité mosusu eza te bokomona yango le 23 décembre bapeuple kongolais togarde espoir tout garder espoir poids tout qu'analogie qui était dans le yengeté au de toute comme ma biso il y a bateau déjà corrompu bongo au ma machine ou pas nous irons toujours à l'élection cela veut dire que fichier électoral ou fictif ou pas vous irez toujours à l'élection bas ce qu'on a fiché à 10 millions de personnes ou bas ce qu'on a tée vous irez toujours à l'élection c'est ça de ce qui Kabila, alors que nous n'allons pas nettoyer le fichier électoral tant qu'il n'y Oui Il y a déjà 10 millions de... Pas 10 millions, hein, 10 millions de noms fictifs Vous 10 millions, de 10 millions, en et Nombre d'habitants, habitants avez vu, Belgique. Le kabila déjà à Bambi, Donc, ceux qui n'ont peut-être 30%, plus 10 millions d'habitants, vous avez déjà c'est déjà 52%.